nde kombo na ko vérité nanga yeko beta lisolo ye moko siko na kata émission ko la zaka muto lokuta un escroc un voleur un menteur nanga ke na biso likolo abi okutu ngai ba américain ba sanctionnanga pona tanga na bibliaka chilombo muto azwi nanga ba Rwandais na ba M23 ba beli liboma ba lemeli café ya bololo epesi bango bilobele epesi bango kwita lukuta bakomisi ignorance raison bazongisa bino ke mabele ya Kivu eza ya ba Rwandais na rappelaka bino awa ke na histoire lokola bango po puisque problème nango bakoli na baka ba réfugié batanga te bayebe eloko te bayebe eloko ata moko te nde bomoni bafabrikele biso ekolo banyamulenge bakoma koreklame mabele bakatela bango Rwanda nde kote wana toujours retour soki na masisi eza ya bango or lokuta biso ba congolais même biso tous tokufi génération toza lelo bana na biso batikala koreklame ba au 27 na biso wana mibale Rwanda na Burundi voire même une partie ya Uganda ezalaka ya biso. American Dream. Dispersion chaîne Investment Group. Rêve américain pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays-moi pendant 30 ans. Mais vous trompez pas l'adresse. Dispersion chaîne Investment Group. Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Elite Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit de verser une avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 80 84, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oh ma papa, ton maman lopango. Rêve américain. Venez nous contacter. Rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke na komi baye. Lopango elenge. Ozala baye elengi tout. Héritage à banyo. Rêve américain. Pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays-moi pendant 30 ans. Mais vous trompez pas l'adresse. Dispersion chaîne Investment Group. Taka Music Band International. Tindika télévision, bienvenue dans Congolais à bonne qualité. Vous allez belé déjà. Pebinope bozale belé. Bon mon message Rolanda biso à travers magazine biso. Somo monité kondimate toujours bolingo ya Congo na ya ba Congolais na tondi bino botondi et puis na banina nkotonda Junior Kapa ya refait qui sombe équipe amené na tindika bazana et puis na koko pesa bambote belé bambote ya kimia week-end depuis zo démarrer ngé toro babo na bienvenue bon mon maître de l'air maître Magene to confirmer avec grande série ya tirbe donc bazana déjà bango pe bazo assister biso sans oublier Maman Yohan depuis Bruxelles, Anvers, Torobo Sanate, Mami Bomolo, Bossaniote depuis Anvers, Topesope Bambote, Venara Tumbakolo, Maman Laurence, le Sana Rolanda Biso partout, Totondio Botoli parce que Zawana, Papa Maurice Toko depuis États-Unis, base Yamnene, Ban Amérique, na Pesibino, Bambote Belé, Balobi Kuna, pour une ressemble à Bamapa, on est Tolandi Wana, donc Somba Bamapa, na États-Unis, ça bien. Alors, tous allés ensemble pendant que Kabola Bassango, il y a la République démocratique du Congo, Tobo Sani, la Casa de Bajan, Thomas Casa de Paix, Azagi branché pour le Rolanda Bissou, Zobenga Barova Congolais. Il y a bonne qualité, information, ni te retraiter les lots. Enfin, il y a les bossons dans nous. Les alliés que Léopard, il y a la République démocratique du Congo, et qu'on met un match moro. On en a une bonne nouvelle. Maintenant, inquiétude des alliés que tu remets en Jamaïque. Bande qu'on a côté palmarès à Jamaïque et bolanda pour la comboter à pays hein ba makasi ba sala ba Nil na ba Afrique du Sud ba Mexique ba Chili ba Nigeria ba beta ba Nil donc Nathalie palmarès na bango mais na lobite ke bo banga bo ebi ke biso to ba Congolais biso to banga raté football lebse za mystique na sepelika po mikolo yo
na ba Congolais bazako sepela soutenir Léopard Bolingo ezongi makasi parce que match à Nigeria etiki biso na ba posa ya bien et le moto mon équipe de football comme le Barça et comme le Real et bana teke équipe nationale comme équipe très professionnelle parce que niveau to domina qui poka bino mo mona ka arbitre monté mama be na compte à FIFA na ba CAF ba okana ki ba casser biso ka même ndenga na robaka nanga ke Chancel même ba na raison la justice de Dieu il y en a big biso na match à Cameroun a memi biso susu kuna bien que coach ya ba Nigeria sengi ba pardon mais pour nae alengaki obeniti noko aningisaki tyaye mama na kolera bino to wana kisi Congo dia toti la bavodu biso jamais bavodu biso to bene la makila na Yesu parce que biso to dit ta ya fache zali ta ya bolingo ya Congo ya ba Congolais prophète aliloba prophète Kondemu alobaka ya moni Léopard na mondial si vous avez tout de toko mangondeni tout kelo sacle ka moko alors tous les Congolais vous allez en mois de mars parce que pays n'a pas déjà qu'il n'est match avec le Mexique il est au Mexique là il sont aussi pour la maîtrise rapidement ma sport bien mais bon vouloir rater yango wanande donc côté là tout ça déjà on là mars tout ça rebonga mato za na Mexique en face à ba German et qu'on ça la benda bika this is Congo motemeza en fouama sous Fati Beton Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo président azana bolingo ya Congolais ya ba Congolais amemi biso na coupe du monde ngala ja kondima bien que na scène to bana lo ba so moniter kondima te mais kona oyo na molimo déjà pour fait Moïse Ndengele témoin mbote siko zali na bi kita na tanga kombo no batebele ba sepela raté pourtant bakambolo baka ezaka ngo ya solo komaka awa na Congo mboka eza ya royinda mboka eza royinda pona nini biso ba inondation ezo continuer ko frapper biso alors tout na kibino mkolona faut to kabola et pas ya gouverneur est-ce que soko longo Daniel Bomba longo ba inondation sili est-ce que soki Fatia longo ba inondation sili soki mama Judith Tsumi na longo ba inondation sili est-ce que soki Kabila yi nananga ba inondation sili botika koko sabatu Congolais na ibisa ke période ba ndoko sa yo mingi yango nanga na lingi ozala d'abord éveillé d'abord zong sana no bolingo ya Congo na ya ba Congolais akora doa ba ibisa bino ke eloko bongo bouger te wana ba ronde pour bango balaka soki da auto signer ba bilobela mwanta alors avant émir ya Qatar na kombo ya Son Altesse kombo yo fonatala ka po natanga Son Altesse Cheikh Tamim bin Ahmad Al Thani oki kombo na mo kilométrique soki ezaki ya biso to memi bangambo ye après Rwanda aza na biso utana na Kagame Nchopi lelo aza na biso il faut koyebisa ba Congolais vérité ekolo ya Qatar et pas ba Philippe Musangilai ezali ekolo oyo investir makasi pena na Rwanda na kosa binote biso pa na biso ezaka ebandeli nde omoni makasolo tobeta ba port en eau profonde eza cop na bango eza Qatar mais na Rwanda nde ya investisseur ya mingi yango moni Kagame azala na choix te ata batamine o wana batamaka ite so bine Kagame ya na wese Kagame ya mbango po mo yebi celui-là yemta de kataki omoni Kagame ataka okima fachi trop mais tango koma kuna boya Kagame ki na choix ta kendaki maintenant elo nini leki avant ya M23 na corona nanga sali émission basali pe conférence de presse moi comme singa balobi na conférence de presse bango balobi ke na doa ba yokani ba désarmer ba groupe locaux na étranger rebelle nyonso ezali na état de République démocratique du Congo bango balobi yango mais suko balobi sosote mais biso suko to budget te comment tout na bango ba nani to votaka bino Nzamba za munene parce que to lobaki na bino ke to ana 3 mois prophète Moïse Ndengele pesaki mois d'octobre mois de novembre na mois de décembre na ndeke to tangela chrono les lignes bougent. Qu'est-ce qui bouge? Emir ya Qatar nenga eboye. Okomona kokene na makambo koleka na sima. Bananga bayoki soni puisque ko démoraliser ba tout na bangwana. Yango lo moni bakomi ko lobake bango bakozala te bakozala désarmé cantonné mutako sabino te bomona makambo ko yami koleko yawa. Biso ko tout gérer CRGL. Fatia zu yango pona 200. Oni biso ko tozala concept mana membre non permanent ya ONU
Donc, année 2026, mobimba. Donc, bisonde tous un légitime gouvernement, où ils ont reconnu, bango, makelele. Alors, l'émission, nous avons tiré un extrait, nous avons tiré une colère, parce que nous avons nasina ninga kipe na tiela bino me pero loire na hôtel tiela bino très prochainement yé pas ko yebisa bino vérité que ta bato bele baza autour nanga eza pona bolingo ya pays te eza pona eni ya Tshisekedi nde bayokani bonanga kolera Karine nye na ye pona nanga Tshisekedi eskoka bato bele nda telemi ya bomi bino ba congolais bele wana pona intérêt ne personnel ya Karine nye na ye na ko tiela bino bokolanda ye mais yo kotaka biloko na loyenge na sima ya ena Tshisekedi alors à Mino Nzoko, hein? Mino Nzoko, Olemba, Azara Wara, tout est bétonné, je vous jure. Et ce qu'on a la place, moi, je suis en Tshisekedi, en tout cas, le comédien Beka. Moi, Timothy Fayou, le conseil de ce qu'il y a un neveu, il y a Fayou, Fatih Mouratoune, Timothy Alobi, Bissona famille, Bino na bande on a chroniquer, ba fabriquer, ba PC. Yango tozaka likamni na biso ba congolais. Qu'est-ce qui ngai na éviter quoi? Na éviter be boli bisanga na bi to comme na bolingo ya Congo na ya ba congolais. Mais nanga nzambala la katenga na bisa bino ke fuko za roi mai ba bombela ka mutakala te yango ndekombo na ko vérité. Nanga yeko beta lisolo ye moko. Si ko na kata émission ko la zaka muto lokuta un escroc, un voleur, un menteur. Nanga ke biso likolo. Abi okutu ngai ba américain ba sanctionnanga pona tangaka na bibliaka Chilombo mutazi nanga bokota na site ya ba américain oyo lobeli ba sanction ya 2019 bo ndokuta makamni ba reprocher na nanga sala ba détourner matako ba hôtel nanga asombango na mbongo nini nanga ya zalaki nani ba détourner mbongo ya élection ya CENI parce que d'abord ba sanctionner pour aboya ko organiser élection en 2016 ya zaki président il y a CENI en 2015. Il fallait qu'on soit l'élection en 2016. Là, il y a Kabila va violer. Et puis, il va bon, va détourner, va faire la surfacturation, va diminuer na taux ya électeur na de Kassai. Wa des amis cause on va sanctionner les nanga, va sanctionner quand nanga yé mokoté. Va sanctionner na basengezi katiti mana mwana basengezi. Mais ceux qui pona nga publier Tshisekedi Azi, on est américain ba siliki ya liboso. Balingaki ba Américain ba sanctionner bureau mobimba ya CENI. En dehors ya bureau mobimba ya CENI, ba Américain balinga ba kende lisu musika wana ezandenge nini, il fallait ba boya kondima légitimité na légalité ya Fachi Beto comme président élu en 2019. Or, à part les Européens, ba Américain batikala silencieux pe ba félicitaka Tshisekedi. Pe Tshisekedi akendaka États-Unis période no bomonaki akomaka ambassadeur des États-Unis à l'époque où on a Congo te pesa comme beaucoup de ma caméra donc hier a comment dit donc bras droit c'est que des partout aux sala siko nanga boni pe lokuta boyo nde bayo angwali moyibi oui oleni ba carré noke sangana na ba Rwanda bobo ba congolais boyibi kuna sous 500 kilos ya or et ye bana bato tu bolanda bato AFC na bananga ce sont des voleurs kapaya. Ngala lo baka soko monite kondimate bola extrait ya nanga ye wana ndenga za kokosa mais au moins alobi vérité que cause a bomeli ba congolais tout bomoni ba kufi depuis sekuna c'est parce que nanga alobi ba botoli carré minier na ye carré minier ba botoli te l'état congolais ndi a récupérer carré minier ye botu na nanga carré minier ngo tata na mama ne mutu ba pesa kai parce que carré minier neza na kota Ituri yaza mutu otuwele siko carré minier ekomi ya yende kuna nde pa na bango. Tout ça là, sérieux? Qui est sérieux qui ne l'est pas? Alors, suivez et on se retrouve juste après, c'est parti. Pourquoi il m'a escroqué sa mine? C'est un escroc, M. Tshisekedi. Il a escroqué ma mine. Et ça, c'est clair. Là n'est pas le problème. D'ailleurs, Simango et Binin. Escroqué. C'est escroqué parce que, je vous dirai prochainement, circonstance Nini Azwa Ninwan. C'est moi qui lui ai amené. Il dit, écoute, bah, on dit qu'on peut s'en avoir sanction, n'a pas américain, pour n'attendre au président alors que yo soit quitté. Yo y est bien. Mais, bah, sanction n'a pas aux ça là que, bah, propriété n'a pas, bah, ko, n'a pas risqué na zangango, sali sangai, pour na boye. Après, si bah, conseiller na ibo, toko sali sayo. Kobanda wa na tilelo.
Amoni que non, Isaki Sokiani, il faut y aller. Et c'est ça le problème. Il y a un pose 500 kilos à Tanguy. Ça, ce n'est pas un problème. Non, non, ne me distrais pas parce qu'il n'y a pas de lien, madame. Tu connais sa question parce que c'est très important. Ceci dit, je ne suis pas la seule victime. Oyobaza victime escroquerie à famille Tshisekedi. Vous voyez par la suite comment il a escroqué tout le monde. Taxe RAM, c'est une escroquerie qu'on a escroqué toute la population. Toute la population. Ceux qui sont jours, c'est une escroquerie. Plus d'un milliard de dollars on a réserve. Et ils ont fait ce qu'ils ont. Et ils clament partout que 80%, il y a Misala Saraki et Zaraki. Et comment les lois ont taux d'échange. Taux d'échange, oui. Non, je suis victime, c'est mon droit. Et puis ça, c'est pour la Makambo et Talimine, ça m'appartient. Ils ont pris toutes mes maisons. La concession mais ça, ce n'est pas les droits. Ce sont mes biens. Et je lui ai dit personnellement, avant que je quitte, que ce que vous venez de faire, même si je meurs, mon fils le réclamera. Bon, on a des amakambamines. Donc, alors, tu as Kapaya, parce que tu as confirmé présence, il y a Emir, il y a Qatar. Kapaya, tu as dit Bilili, il y a Negazalagina, Mokonzambo, Galagati, Oya. Ce qui peut extrait, il y a l'aéroport, Tcheliba, Bamimone là. Pour Bisso, tu as un rapport à Soro Monité, Kondimate. C'est parti. On voit le Mir du Qatar et le président de la République traverser de bureaux. Ils vont maintenant rejoindre la délégation officielle de partis. C'est en ce moment-là que les accords vont être signés entre la République démocratique du Congo et le Qatar. Nous vous l'avions annoncé en début de ce reportage que l'émir du Qatar et le président de la République, Félix-Antoine Tshisekedi Tshilombo, vont présider la cérémonie de signature d'un certain nombre d'accords entre la République démocratique du Congo et le Qatar. C'est des accords dans plusieurs domaines, dont 3 dans un premier temps. D'abord, dans le domaine des transports entre Moigny, Qatar et Congo, avec tout le respect et toute la considération qui vous sont dues. Permettez-moi, Monsieur le Président, à qui je réitère mes hommages, de souhaiter la bienvenue aux autres autorités qataries et congolaises et particulièrement à son Altesse le souverain Qatar, l'émir Cheikh Tamim bin Hamad Al Thani. Je suis heureux de dire à vos excellences combien nous sommes honorés et flattés de voir de votre présence dans ce beau cadre à l'occasion de cette mémorable cérémonie de la signature des accords bilatéraux suivants. 1. Le protocole d'entente dans le domaine des ports entre Qatar Port Management Company, Moigny Qatar de l'État du Qatar et l'Office national des transports ONATRA SAL de la République démocratique du Congo. 2. Le protocole d'accord de coopération dans le domaine juridique entre le ministère de la Justice de l'État du Qatar et le ministère de la Justice de la République démocratique du Congo. 3. Accord d'exemption des visas pour les détenteurs de passeports diplomatiques et passeports spéciaux de la République démocratique du Congo et l'État du Qatar. 4. Mémorandum d'entente entre le Fonds du Qatar pour le développement dans l'État du Qatar et le ministère des Affaires sociales, Action humanitaire et solidarité nationale de la RDC, relatif au soutien apporté au projet de réponse d'urgence multisectorielle en RDC, Nord Kivu. 5. Protocole d'entente sur la coopération dans les domaines de la jeunesse et du sport entre le gouvernement de l'État du Qatar et le gouvernement de la République démocratique du Congo. 6. Protocole d'entente relatif à l'établissement de consultations politiques sur des questions d'intérêt mutuel entre le ministère des Affaires étrangères de l'État du Qatar et le ministère des Affaires étrangères de la coopération internationale de la francophonie et de la diaspora congolaise de la République démocratique du Congo. Avec votre autorisation,
بسم الله الرحمن الرحيم. نشهد اليوم مراسم التوقيع على عدد من الاتفاقيات ومذكرات التفاهم بين حكومة دولة قطر وحكومة جمهورية الكونغو الديمقراطية، وهي كالتالي: مذكرة تفاهم بشأن التعاون في مجال الموانئ، مذكرة تفاهم للتعاون في المجالات القانونية، اتفاقية بشأن الإعفاء المتبادل من سمات الدخول لحاملي جوازات السفر الدبلوماسية والخاصة، مذكرة تفاهم بين صندوق قطر للتنمية ووزارة الشؤون الاجتماعية والعمل الإنساني والتضامن الوطني، مذكرة تفاهم بشأن التعاون في مجالي الشباب والرياضة، ومذكرة تفاهم بشأن إجراء المشاورات السياسية حول القضايا ذات الاهتمام المشترك بين وزارتي الخارجية في البلدين. أما الآن اسمحوا لي أن أدعو سعادة الدكتور محمد بن عبد العزيز الخليفي وزير الدولة بوزارة الخارجية للتوقيع على جميع الاتفاقيات ومذكرات التفاهم من الجانب القطري ومن الجانب الكونغولي، وكل من سعادة السيدة غريس إيمي كوتينو وزيرة الشباب واليقظة الوطنية، وسعادة السيدة تيريز كايوفوامبا وزيرة الخارجية والتعاون الدولي والفرنكوفونية والشتات الكونغولي، سعادة السيد جان بيير بامبا نائب رئيس الوزراء ووزير النقل والمواصلات للتوقيع على الاتفاقيات ومذكرات التفاهم من الجانب الكونغولي، فليتفضلوا مشكورين. Du côté congolais, les personnalités qui m'ont signé les accords, nous avons son Excellence M. Jean-Pierre Bemba, vice-premier ministre, ministre des Transports, voies de communication et des enclavements de la République du Congo. Du côté qatari, nous avons son Excellence le Dr Mohamed bin Abdulaziz bin Saleh Al-Koulaïfi, ministre d'État, ministre des Affaires étrangères de l'État du Qatar. Son Excellence Madame Thérèse Kaïkomba-Wagner, ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, coopération internationale et francophonie de la République démocratique du Congo. Et Madame Grace Emi Koutino, ministre de la Jeunesse et de l'éveil patriotique de la République démocratique du Congo. À présent, j'appelle Madame Grace Emi Koutino, ministre de la Jeunesse et de l'éveil patriotique de la RDC, avec le docteur Mohamed bin Abdulaziz bin Saleh Al-Koulaïfi, ministre d'État, ministre des Affaires étrangères, a signé les deux accords. Voilà. Ba Congolais ya bonne qualité na yeb sarabino bobenga même pas na rabino bolanda ba émission oyo parce que la vérité belé ebimaka awa. Ba Rwandais na ba M23 ba beli liboma ba lemeli café ya bololo. Et pesi bango bilobele pesi bango kwita lukuta ba komisi ignorance raison. Bazo sabino ke mabele ya Kivu eza ya ba Rwandais. Na rappelaka binoa que na histoire le rôle ba plus que problème na ba ko lila ba ka ba réfugié ba tanga te ba ebe lokote ba ebe loko ata mokote nde bomoni ba fabriquer les biso ekolo ba nyamulenge ba ko réclamer ma bele ba katela bango Rwanda nde côté na toujours retour soki na masisi ya bango or lokuta biso ba congolais même biso tous to kufi génération tous alelo bana na biso ba tikala ko réclamer ba au 27 na biso wana mibale Rwanda na Burundi voire même une partie à Uganda ezalaka ya biso. Ah, on a tiré tout les Congolais, on appelle ça cours à l'université à Bruxelles. Professeur Bob Kabamba. Il y a un homme qui est le solo. Normalement, ce qui est une taille de réalité, Rwanda est un territoire. Par contre, ma province, ce sont des territoires où on va Maman Laurence, Maman Yohan, Mami Bobolo depuis Anvers, Bozo, Kamaramboyo. Moutou aya ko distraire binoté to beleli pe to simbo te beleli na Nicolas to moi c'est pembe de parfait de bon honneur Rolanda biso et ça biso bien alors kapaya tela bato ba yo nostalgie un Rwandais professeur Bob Kabamba un touti puisque balata ba ko ba congolais mingi do sur le tani makenga komba baluba Rwanda lata o konto Bob Kabamba toza infiltré na niveau bokondi matebe to la na imo prof menga lobby azo et là on a sepeli azo tiana ba carte au titre de la batunyo sur baza ko pesa ko la promotion à FC23 qui ba réclamera mabele ba tuti baza boye d'abord école tuti tuza na monter na Congo alors suivons on se retrouve juste après kapaya tindika. Lorsque l'on parle justement de ces questions en disant que le Kivu était en nous,
Moi, je vais vous répondre, le Rwanda était au Congo. Une partie de l'Ouganda était au Congo. Une partie du Burundi était au Congo. Ouais. Nous ne sommes pas très loin. Nous sommes à la fin du 19e siècle, lorsque Léopold II est en train de négocier les frontières qui séparent son domaine et le domaine anglais et allemand. Oui. Donc, vous devez savoir que le Rwanda et le Burundi ont été colonisés dans un second temps par l'Allemagne, mais avant ça, c'était dans la sphère de l'Angleterre. Et quand, après le congrès de Berlin, je vous dis que la moitié de l'Ouganda était au Congo. Le Rwanda, le Burundi, dans la cartographie après Berlin, était congolais, accepté par la communauté internationale. Comme vous le savez que l'État indépendant du Congo, c'était un État indépendant qui a été reconnu par les États-Unis, reconnu par la Belgique, reconnu par la France, reconnu par l'Espagne, reconnu par le Portugal, reconnu par Istanbul avec la Turquie. Et donc, lorsqu'on regarde cette carte-là, le Rwanda et le Burundi sont congolais. Alors, c'est ça que je vous dis, c'est un discours. Et moi, je peux, de manière très claire, sans aucun problème, brandir ces cartes-là. Nous les avons au musée de Tervuren. J'enseigne ça à l'université. Qu'est-ce qui empêche maintenant les Congolais de dire non? Vous dites que le Kivu était à vous. Non, le Kivu n'a jamais été à vous. C'est plutôt vous, le Rwanda et le Burundi, vous étiez Congolais. Sans Bismarck, aujourd'hui, vous seriez toujours Congolais. Vous seriez même pas une province, un territoire du Congo. Un peu comme le Kabare, un peu comme Kambove, un peu comme Mwenga. Donc le Rwanda serait un territoire comme Ouacha. Le Burundi serait un territoire comme Ouacha dans l'espace congolais. Ça, c'est la vérité historique. Merci à Mingi Ndenge Bozake Bele. Biso Tuzawana. Tolobi toujours que Bolingo ya Congo na ya ba Congolais. Mboka na biso. Eza ko passer na moment moko ya makasi. Tout sambela pona mokonzi mboka, tout sambela pona ekolo na biso, tout sambela pona ba mapinga na biso. Très prochainement budget eza ya costaud mbalo pona armée. 30% budget kozala consacré na armée. Photo bon, sa photo toute discipline parce que ba tikela biso ba voyou na bangwalima na armée ezana na police, ezana armée. Je pense que bino so bolandi ba sene legi na makambo contrôle ba permis. Bomoni ba noko. Et là c'est mama sazaki na caméra ya lunettes. Tala ndenge ba sopani lokola ba mbinzo. Tala ndenge bazo créer des infractions. C'est-à-dire que na Congo bato bazaki censé ko faire respecter loi bango moko bangwalima bango moko mibi bayaka na bango makalisa ko régler circulation te ko bongisa bamba l'état te ba lati ba tenir à l'état mais ba maman na ba mibi avant seulement façon bazo opérer qui peut les soupçonner nzambe nanga donc victime azangi na muto ko lobele ba kebe ndo côté moko boye ba rançonner o ke funda bango o bana ndenge ni bazala eza chaîne mo ba yokana ti bantenne na bango bana ba biro koko sana libomo to lobo so to na biro eloko ezate. Merci na Junior Kapaya, merci na Reflexion, merci na bienvenue bon mon maître de l'air maître, merci na ya na biso tir de tozaki les planae et sali biso bien muzaki bele pona kolanda biso yo za kotala ngaka bolobi mais c'est to mandeni ngala lando boy otanga komona yekinde leo munzadi na yo na Philippe Musangilai donc na tangi bino wana. Mon année très prochainement pour battre la vidéo mais plus de bika kabo font la montée ma pour Léopard. Attention, avant mars Léopard ana kan suka kuna na Maroc to kota la sonde to soko la bato mais coach de sabre ngai na ngite to bomela nzoto na kan ba ko buka biso ba jouer roba ko sala biso ba faire rapport na mondial oye banenga ko lamba ko tara o tieka Lionel Passa ya mbane bo momesa no bombe biso ba fayu balo bagina ngake makambo na lobaki mtu abenga bina ngai Saint Thomas komeka kubalisa Fachi Betote na Martin Madidi Fayulu nari na komeka lisusu te na yoki ezaki kaka émotion na sentiment mais na zongi mutu Fayulu na Fachi égale plus te égale pena moins abu pia bolingo ya Congo na ya ba Congolais ko batela bino batela pe mabota na bino bye bye. American Dream. Dispoisson chaîne Investiment Group. Rêve américain pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville où il y a Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays-moi pendant 30 ans. Mais vous trompez pas l'adresse. Dispoisson chaîne Investiment Group. Voulez-vous
Voulez-vous acquérir une maison aux États-Unis? L'agence immobilière Dispensation Investment Group d'Elite Global, basée à Dallas, vous en donne l'opportunité. Il vous suffit d'investir en avance pour acquérir une propriété que vous payerez progressivement pendant 30 ans. Oui, vous avez bien entendu, pendant 30 ans. Contactez-nous au +1 737 420 80 84, au +1 469 720 60 93 ou au +1 737 548 51. Dispensation Investment Group, investissez dans votre avenir avec l'immobilier aux États-Unis dès aujourd'hui. Oh ma papa, ton maman lopango. Rêve américain. Venez nous contacter. Rêve américain. Tapez sur Google. Dispensation Investment Group. Na moke na komi baye. Lopango elenge. Ozala bayere elengi pou. Héritage à banyo. Rêve américain. Pour la consommer lopango aux États-Unis. Plus précisément la ville ya Dallas. Aujourd'hui c'est possible. Pays m'a pendant 30 ans. Ne vous trompez pas l'adresse. Dispensation Investment Group. Taka Music Band International.